Bandeko Bokota, Bokota, ba diaspora partout dans le monde, l'air a sonné, Bokota, Bokota, Bandeka Londres, Suisse, France, Belgique, Hollande, Canada, États-Unis, Bokota, Bokota, pour partager, tu es la vérité, tu es le seul qui est, mon sous peuple congolais, Zate. Motakoye la bino na ben formation à salité à zate. Peuple congolais, biso ba peuple mokonzi. Toye na vérité na Congo. Mboka na bisi fez la libérer. Peuple congolais, boza otage ya famille mokote. Ba genou na bine za rufuka milanzambe. Pe ya koubate la mabelo za ba pesi biso. Ba nyokoli biso, ba bomi biso, ba pie biso. C'est le moment de la libération à Mboka Nabiso. Mboka y fait à la libérer. Tout s'engager, Moutoumoko Rubangi sa Moutazate. Moutoumoko Rubet en kake, atesu, bazala la bakake, na batiba ou me ba Rwande bakende. Zokande, bazala ki bandoki à Congo. O baena, kouboma peuple congolais, kousassine peuple congolais, baena loko koumi sa ba Rwande. Ah! Na lelia, lelo ba Rwande, batu babomi 12 millions de morts. Batu babomi ba bande kunabiso lelo, ba na se a mabele na masasi na kokata ba kingo, me lelo batu na bakomi mosantu, biso ba boketu wa ya mutokomi bandoki, bakomi kuluka boketu toko beta yo, toko boma yo, yonan, oh! Vous croyez que nga na bota makabu na Kongo boye bo betinga bo bominga, pe, bande kunanga ya, ba Congo, bandekunanga Kasai, ya Bandundu, ya Équateur, ya Sud Kivu, Nord Kivu, ya Kindu, Maniema, Kisangani, Katanga, batika bino bobo mawayambo, do makila frobe tebe ya botoni ya kote na barosi mukeni. Bokosani liboma, ya ngo peuple congolais, na yao na message, bokota, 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 pe bo partage, John Image, ba télévision nyoso en Europe, bozwa yango boti yango na basiti na bino, bozwa yango ba peuple ba kolanda bino, bandeko baza na Congo pe balanda bino, do bozwa yango emission oyo, oyeza ba vérité. Ba msu bazo ba owa yambo, kolo baka te, tika na tika po, bo si sa peuple congolais, ese gana yako lobe la bino bato, na yako lobe la bino te, gana zo lobe la peuple ya Nzambe, ba oba kanga mina minyon lolo, pendant 58 ans, bakata ba chaîne eza na mité marabango po tomi sauver to tongambo kanabiso. Bozomona na ba France na ba Belgique na ba Londres, ba Canada ba États-Unis ndenge ba Canadien ba Américain ba Belge ba Français ba Allemand ba Hollandais ba Suédois ba tonga ba mboka na bango te, ba tonga po bazalaki na bolingo. Bando ba koko ya France ba bunda kote Hitler. Pour le France, tout le monde, le lobe congolais va profiter na France, na Belgique. Y a mon peuple congolais, la zone sera le Kumu et pas ya Kolopema. Moto après ça rapema na batu. Oya batte la rabi soupe à la distribution na butu na tongo to la muki. Kolo mokili ya Congo. Moto à salawa ya babu tamana Congo. Merci Seigneur Dieu Tout-Puissant. Le créateur de ciel à terre, Tata Nzambe parmi 85 millions de Congolais, moins 12 millions de morts, Oyo Ari Dipolite Kanambi, Naba Kengo Adonu, Naba Bemi, Naba Général Etumba, Naba Tango Fort, Lelo, Naba André Kimbuta, Naba Félix Tshilombo, Baeko Streminé Peuple Nabiso, Baeko Buma Peuple Nabiso, Men Nzambe Osala Kingai, Nazala Sima Yamotote, Peuple Ngai Boketchua Yambo, Naza défenseur à peuple congolais, na leader d'opinion, pour, tant qu'on a otaka d'Équateur, na yé na Kisasa en 1983, na yé bakate ke na kobeta musique, oyo, na beti musique, na nga peuple congolais, ba tombo la kinga, ba pesa kinga, ou tout ba kwa ope sanga, yango eloko na lubaki ke, nga yé na kotike la peuple congolais nini, ife na tika histoire na kata Congo, na tika la leader d'opinion, na tika la, syndicat à peuple congolais, n'a t'y qu'à la défenseur à peuple congolais, pour la ben justice n'yosso, na humiliation n'yosso au peuple congolais basui, n'a qu'au cas qu'au défendre à mot, n'a qu'au cas qu'au baba vérité à Congo.
yango na beleli tata nzambe batela peuple na ofungula bango miso fungula ba diaspora bazana na France miso ba diaspora bazana na Londres na Suisse na Canada ba bundela ne mabele ya nzambe bo bundela ne nzambe bo bundela batamokilité bo moni batamokilité betela ka maboko to komisa ki bango ba roi to komisa ki bango ba nzambe bo mona ndenge ba décevoir biso yango na beleli Seigneur Jésus-Christ RDC, le roi du Congo, les yeux bleus, yende kolo mokili, yende mona na nzambe, yende alamusa ki raza na kunda, yende atambola ka likolo ya mai, yango to beleli Seigneur Jésus-Christ, mokili ya Kaname na ya Chilombo, na ba Rubiro, na ba Jeannette Kanambe, peuple congolais na moma oyo, oto zanango, ife to libere mbo kanabiso. To libéré mboka na biso mboka ezala libéré to kolinga humiliation beauté nzamba pesi biso mabele ya kitoko mabele moko malamu mebota la ndenge kisa se komi banzela no se kufa e beroze koti route de mata de pasuki banzela no so partout inondation ese biso tango to kokola na kisa sana tomona ki makambo yo ya mboka na biso ko mabengo zobwe bato bakomi kotonga banda ko bitonga tonga po au Congo il n'y a pas de l'état ezalaka te bande ko nangai o tu bozomona ne za ba ventine ba ta mafia ba ta ba formoso ba magicien ba paya de bazo diriger Congo par défi bazo diriger Congo na nko po ba yebi ki to sala bango rien mais ngonga koki to fungwami ife to zala mobiliser biso tout ba diaspora to mobiliser bande ko bazana quatre coins ya Congo pona to libérer mboka na biso na maboko ya les ennemis du peuple congolais benemi ya nzambe o ba poignader lelo nzambe na mokongo ba yeba me Barabasi Jésus pe kisaka e maoka kate peuple congolais chaque nation ezan na histoire nango Nzamba tindela kibiso papa kimbanga zala ki prophète ya munene ya Afrique pe ya mbokana. Bomona mboka nyoso o nzamba kitsaka musala nzambe naye mbokane zala kabeni. Botala nenge Congo ezali. Ese biso to abata kulila nzala. Ese biso to abata kusufrir. Me lelo bakanga peuple congolais banda moindo na mutu na miso. Ba lelo peuple congolais ba ki droit na été peuple congolais kaka zolo bon nzamba ko sala nzamba sala combien de fois nzamba salinga talinga na komi na bana na ngai yo poza na mwasi na bana na yo yo poza na Londres na ba Canada na ba États-Unis nzamba pesa biso ba grâce moko a pesa biso vie que to vivre na kimia et c'est tant to kola ki na Congo to ba ki makambo ya poison to ba ki makamba ba kuluna Tuwebagi makamba ba shege, tuwebagi makamba kubomana, tuwebagi makamba kuhinana, lelo liwa ya Kongole komi feti. Bota la baliwa nyo sezole kana mboka na miso, feti na feti. Metango miso tukola kina mboka na, motoswa wakufi boza na mawa, boza na kimia, pe boko notike na kimia, bozongi pe, bozali pe 40 jou, boko mwona batubaye ebili. Melelo ya komi na Kongo, so mota kufi, tango kaba tiye na mabele bo batubabo saniye. Ça fait Esaïe sous nation te, la nation moko malédiction et koti, il fait to kango la mboka ana bientôt. Yangona beleli, papa kimbangu, pesa biso deuxième chance, tala bitumba tu yo bundaki, et le mona mwana no Patrice Emery Lumbumba, oba kata e mike mike na âge à 36 ans, Patrice Emery Lumbumba défendre mboka ana, alubagi na biso alubi, non? Histoire à Congo ba okomango na France na Belgique te, na Londres te, na Canada te, na États-Unis te, na Afrique du Sud te, histoire ya Congo ba okomango na Congo. D'où bande ko baza na Congo, il fait ba mi libérer. Bino ba Congolais, tout bozo la nangai, surtout ba étudia ya Inikin, ISE, ISA, ba université, il fait ba mi libérer. Pas que so ya kope sa Chilombota, na ba Rwandais na tête à pays. Ba étudia tout na za kobele la bino. Ba na Inikin, Bana Inikin, ngai boketu waya mombu na bino leader d'opinion, misise engagé, moma e komi ya to mi libéré. To kovana, so ki biso moko to mi libéré te, mota ko libéré mboka na zate. Le 4 janvier 1959,
pour ma leader, bazala woka ba lumbumba, ba kasavubu, bazala ka ebele, ba tele mela ka mindele, à travers ya maloba prophète papa Kimbangu, pe le 4 janvier toujours li panda na 1960, pe mboke zonga na maboko na biso. Tala génération na biso, tala ba intellectuel congolais, ou ba lumbaki ba professeur université, ou ba pasteur, ba musicien, moto nyonso akomi koya na ndenge na ye moto to akomi nzambe na kwe na ye bazwimbo ka ba dribler peuple congolais ba zipi peuple congolais lamba moindo na miso pe lelo peuple congolais abosani bo moto na ye bosomi na ye peuple congolais akomi kokufa na nzala na mbula na makabebele yango na eleka bana Congo na bele la makila ya Alain Moloto. Tala papa ale moloto kolo ba adoration. Mosala nzambe a bundela ka peuple na ye. Na mona no basala nzambe teke. Bazobo ma peuple na bino. Ba kakenza, ba ngalasa, ba mutombo, ba denilese. Ba koma champion, ba carolite. Ba komiko, ba mutombo, ba komo bimisa, ba mama. Misele keta magbolo do na ibumu na ebite. Soki ba lizibe, zana bazoto mama. Ndengeni ba walesa, ba tutu baza. Ma pasteur tribaliste, le kola ba mukuna, o mino, mine fungwa mabwe, mutu munene, demo ya munene, mukuna. Eh? Bota la bangotuna ba Moïse mbiye gege ba nini, quel nzambo mino bosako prier, na mona na note, ba mvayi mbo kanabino. Biblo mino bosako tanga, biblo mino bosako babalobili na bibe, ba paya ba koki ko dirije mino te. Mboko bapa ya bakomi ko dirije bino boye ba ki malédiction ekoti na mbokana peuple congolais c'est le moment ya bomi libéré boki ma ba pasteur ewana na beleli makila Florbe Chebeya bazana président droit de l'homme sans voix ba boma na John Yumba kenana akenana ba Congo na buzaji Congo ba boma ba congolais ba bomi congolais kufi lokola nyama eh ndeko na biso arma tungulu ba boma ye na kanambe tala motoka kanambe o mokongo ne ngumba maza na kuki na mokongo azo arma tungulu bakena ko boma arma tungulu na kingakati bakata ye mike ba pesa ye ba krokodil peuple nino ayo kakate quelle sorte ya peuple nino akoki ko changer te peuple nini oyo akoki ko se défendre te peuple nino akoki komi libérete. Peuple nino akoti kala kaka na komela masanga na kosama kama papamba dans l'état ba rwandais ba komi ba milliardaire na ba matata poyo ba makambebele. Tubeleli makila mamadundala, makila Dani Botechi, makila Pase Lukusa, makila ya Eric Bolokoloko, makila ya Rossi Mukeni Chimanga. Alubaki teke Chilombo gagne, non. Rossi Mukeni alobi le peuple gagne. Peuple congolais, il fait tout gagner bitumba oyo. Peuple congolais, choix exacté. Bino tout na mokili mbimba. Place ba congolais baza na Brésil, na Chine. Ba congolais tout baza na Chine. Ba congolais baza na Inde. Na Chine, koutou bazo nyoko na ba congolais. Congolais, si il valait partout ba bimi. Na Inde, na Brésil, partout ba congolais bazali. Congolais Sili Valer, Congolais komi koboma, ba komi koboma congolais. Même na Kinshasa, ba chinois ba komo beta ba congolais, ba chinois zo beta congolais na Kinshasa. Pakistanais zo beta congolais. Yo chinois, est-ce que na mboka no ba ko futa $100 par mois ou bien $50 par mois? Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai? Peuple congolais Nini, peuple congolais, toza banani. Est-ce que toza bato ou bien toi banyama? Na moni même ba pigeon ya poto, na moni même ba mbwa ya poto, ba edikaka bango, pe ba pigeon bazan edikater la wanga pesa wango biloko akolia na kenze. Peuple nino ya kotikala na ba emotion. Peuple nini, quelle sorte ya peuple? Na lo bana peuple congolais, est-ce que ngai naka mwe nana ngarie na miso na bino me malobo ngana zolo beza ezuta na nzambe a travers nzambe pona bisa
peuple nino ngaza la humilié boy peuple nino aza ko vivre tina le loka na ba distraction na ba théâtre peuple congolais ba rwandais ba bomi ba congolais plus de 12 millions à 13 millions de morts population ya Danemark population ya Belgique et l'équipe de population Congo Brazzaville peut battre n'importe quoi dans la kisasa, basse mettre dans mon maboko, IDPS c'est tout ça là-bas louange et pas y'a bas rwandais, les lots IDPS, les lots tous au monde, na ma vidéo coûte IDPS, na comment sur Natal on a les kisi, ezali mawa, y'a on a belé les bas maquillé bas les qu'on a vu sur bas Kasai, oh tout bas couffé na Kasai, oh bas souffrir na Kasai. Bana l'eau potable était. Les autres ont la cassé plus de 400 000 enfants. Bande qu'on a cassé, bazo koufa, bana mike bazo koufa nzala. Bakobi le l'eau, bescalette. Plus de, ba force commune et tonama na massacre à Bouza du Congo. Peuple congolais, bande qu'on a gagné à cassé. Bofungwa ma miso. Bofungo la miso. Awa bitumbo et zali à miso na miso te. Ennemi na miso cible na miso zali. Ba occupant bateau ba occupé mo cannabiso na ba accompagnateur quand on dit ba accompagnateur ba Félix et Chilombo ba Sami Badibanga ba Bruno Tshibala ba Olenga Nkoi ba Evariste Boshab ba André Kimbuta ba Mende ba Kike Mulumba ba Sho Kitundu ba ngonde ba accompagnateur bato ba contribuer na ko exterminer peuple congolais ko bo ma peuple congolais tanga na zole ka na zo fingate hein na zolo ba vérité na zo bisabino nenge bozali nenge boza koloka peuple congolais pola nini bino bato ide pense bozo ko ka vérité hein mais bozo sala ba vidéo contre ngai hein. C'est normal, les opinions nabino. Hein? Bonjour, ça la ba vidéo, bonjour, finga ngai, bonjour, finga maman nangai, bande konangai, bonjour, ça la ba vidéo, nenge bolingi. Est-ce que mon nga na zo leka, est-ce que na zo kipe bino? Na ko kipe bino tepo, bonjour, na kati ya inset, bonjour, na kati ya royaume, oh, lelo, bonjour, soutenir Rwanda nabino, bonjour, pimis, lelo, ba Rwanda, pa nabino, bo komo bete la bango maboko, bato yi depresse. Kanamba komi mosantu pour nommer Félix et Chilombo. Le lobo bino bato ya IDPS, ba base ya IDPS, bo komi kobete la ba Rwanda maboko. Eh! Boza grave, hein? Boza grave. Bino bato ya IDPS. Boza grave. Mais boye bake, et peu le lobo peuple congolais zazo bate. Et peu le lobo pesi na peuple congolais, bo s'attendre retour. Babundakana nation te, hein? Babundakana peuple te, tomona dictateur moko, atika kolonga peuple azate, mobuta bimana mboka anat, maréchal mobuta lubake, ti avani boubako benge ex-présidente, mabima, maréchal a koufa na Maroc, Mouzé Roland Désiré Kabila yana a koufa, hein? Ari d'Hippolyte kanamba bomi Mouzé na kata nao, ye moka boma Mouzé, hein? Binope boko koufa. Bino vengeance bo sali peuple congolais. Bande kuna biso IDPS. O le bo tika ba Rwande ba kende. Bo kangami na ba Rwande. Bo bonde li ba Rwande. Bo serichi. Me bino bo bande koluba ke. Bo keta lembonge pa Moïse Katoum. Pa finga Félix. Félix Tshilombo. Siko ngayi moto natini Félix ba nomé. 15%. Est-ce que ngai moto ngai boye bo salele nga ba video lokuta makambebele peuple congolais poka zamirte na bundi na binoti nzambe na nga longi bino o tu e bomanaka na molili e bimi polele boza bandoki ya Congo bino bato ya IDPS boza bandoki makila tu yo bandeko o bakanisa kake Tshisekedi na mona na Tshilombo bako bunda po na intérêt ya Congo oke lelo bo bundi po na intérêt ya famille na bino ke boko sala ka rien ba makila wana ekolata famille Tshisekedi ndenge na lubaka ke malédiction ti na 4e génération
Celui qui tire par l'épée périra par l'épée. Et puis on est conscient de la Rwanda bien ton coincé bango. On est tous en Arabie surtout manamok. Que tout bengala pouvoir ango bozo ou elle na le kumu ya boroké na ango wap. Le lo bosuki na ango wap. Tala le lo motonabino Félix Tshilombo a comme otage à la Rwanda. A qui consigné Bakor, a Fukameli Kanambe, Raisi Merci, Mbinga on a besoin mona, Tubi on a besoin mona, a Fukameli Kanambe, Félix a Fukamela ki Kanambe, nan kombo a Dieu tout puissant, vérité ya mwane bimi. Kanamba komi kokuta naye na cité oyanda ko mobuta tonga pona ko ya ba président ba kufani ona 4 d'état ba zo sololani soki ya gagné ki élection c'est kanamba ko la ta tenu militaire abenga kana ba kinga kati ba pesa ke ba pesa ke ba commanda ke salabu azota mona ba chef kitundu azota mona na ba tutu ya pouvoir ya ba accompagnateur ba to ba seulement ça fait beaucoup kanisa ki ke na 2006 au sakani na biso na 2011 Bosaka na biso na 2018 toti kabiru to bado vivre na be emotion peuple congolais moment ya libération ya Congo ya ngoyo to mi libérer biso tout bobomi bato na ben na Ituri na Yumbi bande ko na biso ya Yumbi peuple congolais bande ko na biso ya Yumbi basali eloko mokote gouverneur wa bandundu o atina ki ba militaire babo mabato na Yumbi ye wana linga koma gouverneur a ville Kisasa un criminel grand bandit de grand chemin race de vipère yo koma na botsali koma na yo gouverneur ozalaki ya ba occupa accompagnateur ozalaki na kota bandundu na Yumbi otini ba militaire ya Kanambe babo mi bato na Yumbi peuple congolais bande kunangai peuple ya ndenge nini nzambe nangai peuple ya ndenge nini nzambe nangai seigneur Dieu tout puissant seigneur Jésus nalo bana monoko nini po peuple noyoka nalo bana monoko nini po peuple babi libéré bozozi la nani po to mi libéré bande ko bazana Congo pe na 24 communes na Kisasa bozozi la banane kabole la kapasi la kata ndako boza la kana ba emotion la kata ndako bande kunangai gouverneur wa zalaki na bandu abomi bato na Yumbi 890 mort peuple ya Nzambe bande kunabiso oto botami na bango mamba oto boma na Kasai babomi ni Turi babomi na Beni babomi na Bukavu kude pa petit na Jean de la Croix babomi na Uvira babomi partout na Équateur na Makobo na Chingichingi na Kisangani lelo ba ikoboma après massacre ya Kasai dans l'état toza na 160 000 congolais au ba refulaki bango na ngula bazo lala na besobe bazo souffri bazo kufa na ba korela na ba tifoïdi, na ba malaria, na momo bazalaki na ngola ngola refre bango, na mboka, peuple nino balingi komi liberete, peuple congolais, nini yango, eloko nini, eza ko kanga biso, biso ba congolais, to mi libere, to chasse, ba okipo, na ba kompanyate. Bande kola biso ba kena braza plus de 8000 à 9000, ba biso bazana bolobo, ba biso bazana lukolela, do, 890, ça qu'au côté, 50 fausses communes. Quand on dit 50 fausses communes, Mabulu 50. Bande Kunangai. Songa waya monazo défendre Bande Kunango bazo boma. Oh, waya mozo finga. Mais, bino batuna, bino bazo boma. Bazo boma peuple en Nzambe. Bazo boma ba innocent. Bazobo maba inonsa peuple congolais. Congolais salinini. O wayambo, ozo finga. Po loko bozo ba Rwande, loko bozo ba Mende, loko bozo ba Félix Tshilombo, ba kominza menabino, bazo liana ba Rwande, bazo ba bandako liana ba Rwande, ba somba bandako.
Mbula boni nga na bani ko denose makamba famille Tshisekedi ke ezalaka na peuple te famille Tshisekedi bali akana ba Rwanda lelo nga na bango nana za na raison nga na bango ba nani ba soutenir pouvoir ya bokipon yo moto ya IDPS yo moto za na village village moko na Felix obozo finga nga po ze education na bino lelo oyo na moya lelo nga na Felix nani ndoki Ngana Felix Nabino, Roi Nabino, Nana Zandoki, Nana Fuka Melaki Kanemi. Félix a qu'est pas Moseveni Bolobirien. Félix m'a nommé et pas Kaname Bobetele Maboko. Mais Félix a tamouina Moïse Katumba Zopese Bambongo, Katumba Zonjo Bambongo, Zopese Bavion, Matanga Yatiseken, Katumba Bimisi Bambongo. Bobete ma, mais si Bokete akutani na Katumbi, na Jean-Pierre Mbemba, Bokete akutani, abanota mo na Félix awa, Bokete ayembela ki Tshisekedi, boloba eloko te, bozo beta maboko. Lelo bopesi peuple congolais mon Congo. Bino bokasaki nga na koza l'esclave na bino. Félix, toi tu crois que motukanga j'ai 53 ans, na koza la simana yo, nga na ya kipona za la simana, ote Félix. Ni à papa na Tshisekedi, ni à Jean-Pierre Bemba, ni à Moïse Katumbi, ni à Fahil, ni à Mozutu. Na landa ki bino po, bino motoboza na privilège, ya kozala na Congo, place ba Rwanda ba yali, yangonga na soutena ka bino. Ke, bozala sincère, bozala juste, na miso nzambe, po na to libérer Congo. Politique ni no basala ka politique, na kata politique. Mais bah ça la politique une occupation hein comme boké l'élection 2006 Karaba Rwanda 2011 ba Rwanda 2018 ba Rwanda bosali ba corps tout ba concentration ba nini ba kaka ba Rwanda ba gagna kaka peuple nini ba politicien nenge nini obokome mamboka na bino na kata kufa yango na tuna kibino ba politicien tout au long ba Rwanda ba gana 1997 2001 jusqu'aujourd'hui boye bisangai ministre congolais nini oza na Rwanda boye bisangai général congolais nini oza na Rwanda boye bisangai président ya parlement nini oza président ya parlement na Rwanda mais botala ba Rwanda na bofida na ba sénat na tete mboka Motomoka djaluka kanabino te, me bozo bete le maboko, un sorcier bozo bete le maboko, un criminel bozo bete le maboko, vampire, moto abomi ba millions de Congolais bozo bete le maboko, botala, nenge bozali ba professeur université. Ben intellectuel Congolais, botala niveau bo memimbo kanabino. Likola pouvoir, likola richesse, Boye bisanga nani bakokunde na imeble. Nani bakokunde na bandako bambome ngobo zui na makila peuple congolais. Nani bakokunde na ngo boye bisangae. Boye bisangae. Ezali mawa. Makambobo sale ezali crime contre l'humanité. Na 21e siècle, ba professeur Université ya Inikin. Botala, niveau de ge bo traise mbo kanabino. Boteki mbo. Ndeko koben nangate oza na soki wapi, koben nangate po na zan direct. Botala niveau ya majoritike, o boteki si mbo kanabino, likola bo mengo, oyo, eza na litomba te, o le bo sove mbo kanabino, bo tonga lobi mbo kanabino, Botala, bino tu makambo, bomemi mboka na biso na kufa. Oh, IDPS, parti ya munene na Congo, IDPS za parti ya munene, tosali 36 ans d'élite. Ok, 36 ans ya mafia. 36 ans ya mafia, 36 ans ya crime contre l'humanité, bomisa ba Congolais, et bela bato ba kufa, bomo na IDPS sa la 36 ans, ya mafia bomo na ndenge bomemi na Congo bomemi peuple congolais
Mais quand même, on a besoin. Christabo la biama, na ça en direct. Peuple me conduit, on a allé à comme la Christabo là, qui na ça en direct, na Facebook. 36 ans, Yalit, mafia na mafia. Parti à IDPS, je crois que, Bobo Maba, Mohamed Ali, IDPS, Félix, tu sais que d'une famille, Bobo Maba, Michael Jackson, t'es Bino famille, Bino Anna. Bobo Maba, millions de millions de Congolais, Boza famille, moko, y'a Balé Delon, y'a ba Tony Montana, Boza ba Jean-Paul Belmondo, Bozali, ba Djang, on ne pardonne pas, po, tala makambo bozali peuple congolais. Tala makambo bozali peuple congolais. Le loto suki wap, bisona bino. Le loto suki wap, bisona bino to suki, vérité à moi, bimi. Que Félix aza en otage. Bino tu bato bo ganga ya IDPS. O bo kele ki sasa. Na o bo zalaka na basa wanjete. Bo kuzwa ka misalate. Kongo e kuta ti kongo e kuzala libere. Bo kusuka kaka nengi wana. Po o le bo tokase bino bo bunde la ki mabele. O le bo bunde la verite. Bino bo bunde li pona. Ba ruan pele lo tozo la da bato mususu. O ba nome biso. Ba nome biso. Kanamba komi, partenaire. Le lobby no bobenga kanamba partenaire. Hitler, bozo benge partenaire. Bakor ni ni obi no bosine na ba Rwande. Peuple congolais su boutique Félix. Na ba Rwande, ezali mawana bino Félix, bateka déjà Congo, na monde sataniste, pe ateki Congo na miso na bino alubike, bokosa la e rien. Boko sala e rien, bo mona niveau, o ya famille a Tshisekedi, kanamba komi na suka, suki, abagi komi misa chadar, pe na le kakia na emisa ki bino ke, peuple congolais, nege tozo ke neboe, Félix mouta kozala, akoza aza dofe ya kanamba, lelo to suki wap, pe tout est normal, ba to ba vandi, te toti ke la e, Félix, il n'a pas un tchango. Un tchango. Alain Delon, Tony Montana, Trinita, Chiwara. Yo Chiwara, tout ce qui est un bon canadien, bata mafia. Famille mafia, bazanga bolingo. Babanda kolia, bambongo, banda kala, ba millions de millions de dollars, bazo ba 6 millions, bazo ba 3 millions. Yaromoni, bana tout à Félix, basumi bandako awa. Bande kotu, bana tu ya mama Marta Mibali, basombi ba vila wa cash na poto. Basombi cash. Peuple congolais, tous les cas, tous a ko démentir injustice, tous a ko démentir complot contre peuple congolais. Tous on a makambo yo, oyoti États-Unis, ba pesi embargo li susu, et pa ya. Et pas Konenang. Konenang na benga kayo na ebisa kayo ni. Monde na ebisa kayo ni. Soko proclamé vérité te na 2018 makambo ekoye la yo ekokute yo cher Konenang. Okoli ate? Oza jeune, oza petit amouke, mais Konenang okoli ate. Moi sinon na bana ba les États-Unis. Moi, si on a que nous balan États-Unis, au Tikarakuna, au Kozora visate. Lelo, koné nango, monango, ba américain, ba betion bata, obé minak, o moniango, ba toa cour constitutionnaire, bo moniango, bo tchaki tembe, na message on a zopesa, to suki wap. Peuple congolais, d'ici là, ba kangi konti ya ba koné nanga na bo bé minak, o tu ezana poto. Même en Afrique, bakangi yango, bakozwa visa te, bambongo na bango, tout au bacha na ba Dubai, ils a bloqué. Kalamingi te, bazo bloqué sur bambongo a kanambe. Kolia na mondele, kolia na ndokiti. Mindela na basalaki na bino. Mindela na ba betela bino maboko.
Mindele na ba kumisa kibino. Biso to le laki. Le lo boko mobenga bango ba imperialiste. Pourquoi? Po bango moto ba tiakibino na pouvoir. Bango moto ba vaira kimbo ka Congo. Po ba soutenir Kagame na Moseven baboma Congo. Mais le lo oyo. Diaspora congolais, bravo. Diaspora congolais en États-Unis, na Canada, partout. To sali biso to bundi. Po mboka na biso za libéré. Yo Félix, yo ke ko coopérer na ba Rwandais. Ok, qu'on fout Kamela. On fout Kameli Pharaon. On fout Kali Hérode. Le cola yoza Barabbas Félix. Félix, tu sais que dit Barabbas. Djam ne pardonne pas. Chic Norris. Allez de l'eau. Hein? Jean-Paul Belmonde à Tokyo. Le loi yoza la mafia nao. Nakata Kongo. Toi, tu crois que Motokanga Félix. Ne vous allez Félix Tulombo, ngai boke tu nakoki ko se soumettre na yo. Kana bokutu oya nommé en comme milliardaire, oya tangisi makel, yo moninga na zoka bawera, bawerera na ba jibira na ba kofira. Moi je m'en fous na richesse, c'est vrai richesse na c'est l'esprit. Vrai kombani no to bobundi singa yao. Hein? Mais biru to bobundi singa ba diaspora, hein? Pour Nicolas, vérité, au moins, nous avons mis milliers bino. Ce bobo ma qui balè moloto ba frodoube et tchebeya, bobo mi ba papa Kimbangu, bobo mi ba Patrice Emery Lumumba, nan kombo na Yesu Masi angana wokufate. Je suis prudent. Na kokufate. Boko mona nga, bomo na nga pe na ba kafete, bomo na nga pe na makamba kiri kirite, boko zwangaite. Boko zwangaite. Eh? Boko zwangake. Yangono moni sanction ekwe ni Tazini kone nanga. Omoni ba bloke mbongo. Le bien mal aki ne profite jamais. Le bien mal aki ne profite jamais kone nanga. Richesse oro, okanisa ki na orgueil na yo. Epe yo pe si peuple congolais. Bientôt na zoe msabino peuple congolais. Makambo yo kolika na Congo ezali grave. Bientôt, d'ici là, le corps va sanctionner, nanga, na, bobe, minaku, na, procureur de la République, na, ba, procureur, la cour constitutionnelle, d'ici là, bazo, hein, boli, m'changai, bazo sanctionner, Aridi Polite Kanam. Arido, bazo bloquer, bambon, on a eu tout. Peuple congolais, Makambo eleki ba américain ambassadeur na représentant américain akiti na Congo na be formation na zanango ona benga kipe na ba kuna ba na likolo na mboka dollar ba ebisinga ibo selon information ke bato moto wana américain oya ke Congo ake kolobake failu na Félix Tshilombo Bayokana. Failu na Félix Bayokana. Koyokano bakoyokana ba américain ba lingi komona na gouvernement bato ya Kanambe te ba lingi ba mona Kanambe ni premier ministre ni président sénat ba lingi yango te. Siko po Félix a komana omoni vérité mimi. Po Félix a komana Kanambe mota anomakie. Félix Azana bakor na ba Rwandais na Kanambe bakor. Oya fukamela kiwana. Est-ce que Failu akundima yango? Parce que Failu c'est lui le président éli. Failu mota gagné na 62%, Félix a eu 15%. Ce que mota tient Félix na pouvoir à sataniste eza Kanambe. Est-ce que Eko Simba, choya ba Amerike ba keba yo, soki esimbite, baza kolongula na Félix, na Kana, binu mo boko mona, peuple congolais, d'ici la boko mona makambo ezo le Kana Congo, nala sengi binu ka mobilisation générale, diaspora ya Londres, bana Londres, bana Suisse, bana kotubo zola nangana 4 kwa ya France, na Belgique, na Italie, na Espagne, na kombo na Yesu Masia, na kombo ya ba makila tu ekufi na Congo,
bo benga ka ba fami, bo lo ba ke, to lingi, bo meka ko souteni Félix, bino mo sala ka role wana, maka mo sou bo tiki la nzambe, na maka mo ezoya, representa ya Donald Trump, je kwa lelo, samedi akoutani na Martin Fayulu, ba ke kuna ko ebisa Félix, ke, bino na Fayulu, Boyokana, yangona Fayulu na mitingi ya Kenge alobaki alingi ou bien bazonga na election d'ici 6 mois. Communauté internationale bati ambongo bati na représentant na bango pona baluka nani président Seni Mosusu aya po d'ici 6 mois basala election moko ya malamu sa Kanambi, sa Nanga, sa Mende, sa Cheikh Kitunu, do basa la election ya malamu, linye ya bande kwa la muka ya nguwana, me ata soki ba boy, soki ba boy, bako zwa plan B ezali, jaspura na leke na hebi sabino plan B ezali, nyo seza akolubate, plan B, omoni nenge, representat,